Bato ya balabala par rapport aire moko, hein? Tolingaka te, tolandaka bamusique oyo mosusu ya bato mosusu bambuyaka biso. Trop de polémique, trop de bilobaloba, trop de kofinga, chéri balola loketo. Non, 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 nayebi te. Te, nazolanda. Par rapport, hein? Wana eza mpenza appel oyo David Oyemba osala na masolo ya balabala. Topesa riche ka maboko na niveau ya France wana. Riska okotia na baniveau ya banani? Bon, en tout cas, na niveau ya France, naboyi bacomparaison. Te, eza yango masolo ya balabala, eza yango ya question. Masolo ya balabala, nalobi naboyi bacomparaison mpona polémique. Oyo aza artiste asalaka hip hop, R&B na afro house. À part ça, aza mpe na label déjà kala pe te na kolobela yango. Donc ye na ndenge ya France, na kocompare na motu te, mais mais aza na lokolo ya Maître Gims. Na makambo ya Lwanda, baprogramme nini eza mpona bato ya Lwanda? Bon, na ndenge ya Lwanda, toza na programme kaka moko, eza le 31 ya mois oyo, le 31 août. Ouais, programme eza na asi bafiche déjà, nabwakaki yango na bastatut, bavrai vrai babwakaki yo mpe na asi omonaki yango. Programme eza, toza na soirée ya bavrai vrai ya Riska. Moi, question tuna ye nga, eloko kaka na koloba eza ke tosoutenir artiste na biso Riska Musique. Donc RIS-K Musique, tosabonne, tosoutenir artiste oyo akangi. Oyo akangi France. Eza ye. Na minute oyo. Eza ye. Riska. Mosusu aza te. Donc so tozotala baartiste oyo basalaka ba R&B, ba hip hop, oyo basalaka ba afro house, oyo mpenza baza actif na terrain na makambo ya ndule. Donc so tobeta tolo, totombola drapeau na biso Angola. Donc so totala na libanda, na France, totala na baEurope, donc artiste na biso eza ye. Artiste asala ye caravane. Kobanda asala caravane na mboka oyo. Asala caravane na bilili ezali, so okoti komona asala caravane. Nde tomona bahéritier, nde tomona bawera. Caravane mpenza nde mpenza tomonaka. Riska asala yango na mboka. Asala yango na mboka oyo mpona ntango ayaki ezali. Est ce que Riska na niveau ya France, Riska mpe abetaka? Ouais, abetaka yango, nayebi sûr. Abetaka mpe bandule. Abetaka année passée. Bon, mpo naye te soki olandaki calendrier, année passée abetaki au moins ba 25 to 27 concerts. Na France? Na France. Riska. Abetaki. Abetaki bandule. Année oyo, yango nalobi tosala soirée ya bavrai vrai ya Riska. Alors soirée yango, tokobanda yango na 54 na Casquel, epai ya tonton Janvier, na Snack Lounge Vibraçant. Tokobanda yango wana moi ba 16 heures ti 19h30. Tokati, ale toke sikoyo epa le producteur incontestable de la décennie, Paulo Tudilo. Ndenge tomonaka bafani mosusu ya baorchestre mosusu, bafani ya bahéritier, ya babina file, ya bawera, comme si ya Riska mwa ya absence ezalaka mwa trop. Nayebi te, bobimi nde sika to mwa bastratégie eza moke. Oyo eza maso ya babala. Artiste angolais oyo evoluaka libanda ya mboka, oyo aza na makambo na minute, ezaka. Eza Riska. Mosusu aza. Donc Riska na minute oyo nakangi France. Donc tonton Janvier, barbecue ya vrai vrai ya Riska na Lwanda, donc le 31 oyo. Le 31 août, jeudi. Wawa. Ozala kuna mwa kotumbatumba, ebika ndenge ezala mwa bitumbatumba, mwa biloko ya komelamela. So tolongwa na ba 19h30, toke na Tudi le Royal. Voilà, kombo na ndo aluka yango, Tudi le Royal, likolo kuna tozala wana. Na niveau international, Riska aza daya na manager? Ouais, aza na manager international ya Riska azali. Mpona minute, par rapport bamanager bango moko kocompter, so aza na manager oyo ayebi kopa yango, ayebi kopesa artiste sange oyo biso tolobaka na portugais, oyo Riska azala likolo. Riska aza na manager. Yango toloba. David Ewembe, masola balabala, nakumoni bongo Neni Mosi, ye mpenza aza manager ya Riska. Tokutani na balabala. David Ewembe. Ozalaka bogaka nini? Félicitations, merci, merci, félicitations. Namonaki mpena, namonaki makambo ndenge ebanda masolo ya balabala na ndenge ekomi. Ata tolobaka te, mais totalaka na baréseaux sociaux. En tout cas, une fois de plus, félicitations. Mosala pene ezosalema. Nga mpe fona félicité yo. Mosala ezosalema. Nga mpe fona félicité yo mpo na minute oyo tobanda yango kaka mpo tozosola déjà. Donc na Lwanda, monde entier, bato bazobetabeta ya lisolo na yo. Okomi bongo manager ya Riska. Donc soit na Angola awa, yo nde mutu oza la bouche autorisée ya Riska. Eza mpenza ya solo, mpo na Lwanda deya monde entier bato bakomi olobela lobela yango déjà. Bon, nalandi yo bien ndenge olobi. Eza te ke nakomi te. Donc depuis, tokoloba depuis année passée, na 2021. Donc nazalaki déjà yango, nalobaki so olandaki basortie médiatique mo nasalaki année passée. Donc déjà nazalaki déjà manager en marketing juxtaposé déjà. Donc oyo ezaka tosala continuité kaka ya mambo tolobaki. Donc voilà, oyo eza continuité kaka ya masolo. Donc na minute oyo année passée, ti année oyo. Donc mambo eza carré, carré mpenza, carré. Donc marketing na niveau Lwanda awa, mpona Riska, yo moto osimbi yango? Bon, te, nga te nasimbi yango. Nakoloba bongo te. Artiste azala ya moto moko te, artiste aza ya bato nyonso. Yo mpe mwana bareprésentant na ye eza simple, oyo ezango masolo. Yango tozoloba, nga aza humble. Yango nalobi boye, yo mpe namonaki na 2021, namonaki yo mpo osalaki, babengaka yango, osalaki mpe mwa marketing mpo artiste aza. Nga babengaki nga babengaki nga. Ouais. Bon, nga nakoloba teke na numéro 1 mpo bato basalaka mpe makambo ya Riska baza mpe ebele na Lwanda. Mais nga nde kaka nalobaki, management nanga eza mwa Mwa ndeni? Mwa différent quoi, ozo comprendre. Donc naza mpena manager en marketing juxtaposé mpo makambo nanga eza mwa genre quoi, ozo comprendre. Mais bato basalaka makambo baza mwa ebele. Bazali baroli Ndomba. Roli Ndomba, wawa. Azali que je salue en passant. Ye mpe asalaka makambo ya Riska, apesaka mpe artiste force. Yo mpe, malgré babengaki, opesaka artiste force. Baza mwa ebele, bashusha lumière, baza mwa ebele, balobelaka artiste, baza mwa ebele en tout cas, ouais. Neni Mosi, oza mieux placé mpona opesa biso bainformation ya Riska ndesi na minute oyo. Boni boni basango ya Riska? Ouais, artiste que je salue en passant, Riska Music, on the beat, je salue en passant. La star incontestable, donc d'être na ba France. Est-ce que oyebi ke na Angola nde toza boye? Artiste angolais oyo aévoluera na libanda na minute oyo, oyo aza mpenza na makambo, eza Riska na ye te. So oza au courant? Artiste angolais oyo évoluera libanda ya mboka, oyo aza na makambo na minute oyo, ezaka. Eza Riska. Mosusu aza. Donc Riska na minute oyo nakangi France. Donc nalobi boye, landanga bien. Te, nga si nalandi na ngai yo bien. Oyo évoluera libanda, oyo akangi. Oyo akangi France. Eza ye. Na minute oyo. Eza ye. Riska. Mosusu aza te. Donc so tozotala baartiste oyo basalaka ba R&B, ba hip hop, oyo basalaka ba afro house, oyo mpenza baza actif na terrain na makambo ya ndule. Donc so tobeta tolo, totombola drapeau na biso Angola. Donc so totala na libanda, na France, totala na baEurope, donc artiste na biso eza ye, ozo comprendre. Voilà. Donc na minute oyo eza nde Riska na France. Donc aza apesi mpenza position ke makambo ndule ne eyekende, c'est bon. Normal, normal, normal mpenza, ezokende, c'est bon, carré. Donc nayebi ke yo mpo olandelaka yango yango wana kidiba yango wana quoi, eyekende mpenza normal, ouais. Eza na histoire moko bato baa na mposa bayeba. Ouais. Donc année passée déjà, inutile tolobela bino mo bomonaki yango na oloba na décembre ya 2022, omonaki aéroport ezalaki tombé, Alvalade tombé. Donc showcase na ex Chetemba, mpo na minute ekomi Panama Club, mais année passée ezalaki ex Chetemba. Showcase tombé, bino mo bomonaki makambo esalemaki année passée. Donc inutile tolobela. Arrivé ya Riska na Angola awa. Année passée. Année passée, Riska ayaki na Angola awa. Ouais, le 19 décembre. Par rapport 2022. Par rapport, est-ce que bangolais bayambaki Riska? Bafani oyo bazalaka na Lwanda awa bayambaki Riska, basepelaki na Riska? Ouais, année passée vraiment bayambaki artiste très bien. Nayebi te so omonaki bilili. Artiste mpenza ayambamaki. Tala kaka, artiste aya, je crois ezalaki le 19 décembre, ezalaki week-end te, ezalaki mpenza jour ya semaine. Et puis artiste akóma na 8 heures, naye te so ozolanda, 8 heures du matin, en plus jour ya semaine, jour bato bakendaka misala. Mais vraiment so otali, omona ke aéroport ezalaki tombé. Donc tala kaka, tolongwa aéroport. Fallait tokende ti Alvalade na bacar, mais tellement que fanatique balekaki ebele, toyebi te tosala mwa artiste asala caravane. Kobanda caravane na mboka oyo. Asala caravane na bilili ezali, so okoti komona asala caravane. Nde tomona bahéritier, nde tomona bawera. Caravane mpenza nde mpena tomonaka. Asala yango na mboka. Asala yango na mboka oyo mpona ntango ayaki, ezali prévu soki akiti, bato bayambi ye, après akoti na car, biso tu tolandi na car, bafanatike balandi, mais bafane baboya amata na car, babi il faut atambola. Yebi kaka bafanatike nde bazalaka ti te, il faut atambola, il faut atambola. Bon, ça va, totuna artiste, artiste epa babi ok, pas de problème, atambola banda aéroport ntina Alvalade makolo. Toleka na mars, nayebi so bawara wana bazalaka na mars wana. Donc bakoka te. Bazotuna mais qu'est-ce qui se passe, bazotuna na portugais, mais qu'est-ce qui se passe? Donc mars, Kasenda, bakote wana tu wana ti tokóma Alvalade, ezali mpena tombe tombe. Donc nasepelaki vraiment, na remercier susu une fois de plus na bato to bayaki na aéroport année passée koyamba artiste. En tout cas, vraiment de tout cœur, merci beaucoup en tout cas, ouais. Neni so tolandi yo ndenge ozoloba, yango olakisa nini ke na Lwanda awa Riska ayebani, Riska aza na bafan, Riska mpenza awa makambo nyonso ke c'est bon? Ouais, nde balobaka molo molo, po artiste aza kaka na album moko. Bon, album mpenza te, eza EP, extended play, yango oyo autodidacte. Donc jusque là artiste aza kaka na opus moko na terrain. Ya Riska. Yango oyo kaka autodidacte. Donc vraiment, so tokosala bilan na opus moko, EP moko, extended play moko, na makambo esalemaki décembre ti sikoyo, en tout cas vraiment, Riska aza mpena na bafan awa mpe na informe ke toza deja na bavrai vrai de Riska na koti so mpe na groupe. Na Angola. Awa na Lwanda. Bavrai vrai ya Riska. Baza vrai ya Riska baza. Toza na groupe ya WhatsApp ezali. Donc yo mpe okota nde mpe naotala boye, naopesa bavrai vrai to ya Riska mbote. Ouais, bango tout na sur bazomonanga déjà. Donc artiste déjà, en tout cas bavrai vrai abilaja na bafan déjà awa na ndenge ya Lwanda. Mais na ndenge mabe to eza masolo ya balabala, comme si ndenge tomonaka bafani ya baorchestre mosusu na Angola, mpo nga nazalaka mingimingi na Angola, précisément na Lwanda, ndenge tomonaka bafani mosusu ya baorchestre mosusu, bafani ya bahéritier, ya babina file, ya bawera, comme si ya Riska mwa ya absence ezalaka mwa trop. Nayebi te bobimi nde sika to mwa bastratégie eza moke, oyo eza masolo ya babala. Ouais, bon, bref, bavrai vrai ya Riska, groupe eza à peine na 7 mois, 6 à 7 mois. On a ekokisi une année te depuis groupe efungwami, voilà. Et puis Riska asalaka na ndele esabi, asalaka rumba te, ye asalaka style ya musique mosusu. Donc biso mpe bavrai vrai na ye towana bandenge mpe tozomemela makambo yango, tosala réunion na Caskel. Mais musique eza kaka ndenge moko. Musique eza ndenge moko. Bapression wana oyo esengaka wana. Bongo le 31 ntango koya, tozala wana na Tudilu, tokobanda na Caskel, après tozala Tudilu, omona nde makambo eza. Ekende yango bien. Te, ezokende normal, ezokende mpena kitoko. Bavrai vrai de Riska yango nayebi so groupe esalemi, bavrai vrai ya Riska baza sika, donc baza nanu sika na terrain quoi. Donc eza différent na baoyo misusu baza déjà depuis babaane ebele, donc eza ndenge moko te, baza sika. Donc toza nanu 67 personnes, tozobakisama kaka. Yo mpe na ye sur soki oza d'accord na kotisa mpe na groupe. Donc toza kaka mpona kopesa force na artiste te. Na niveau ya France wana, Riska okotia na baniveau ya banani? Bon, en tout cas na niveau ya France, naboyi bacomparaison. Te, eza yango masolo ya balabala, eza yango question. Masolo ya balabala nalobi, naboyi bacomparaison mpona polémique. Oyo aza artiste asalaka hip hop, R&B na afro house. À part ça, aza mpe na label déjà kala pe te na kolobela yango. Donc ye na ndenge ya France, na kocompare na motu te, mais aza na lokolo ya Maître Gims, aolanda lokolo ya Maître Gims. Ya Daju te? Kasi bango mibale si. Po to bandi bango. Nga naobandaka na likolo, po Gims aza likolo déjà Daju ti. Nga abandi kaka likolo mbala moko, do aolanda loko ozolanda na nakomi te. Fo ondima mpo Maître Gims déjà aza na baniveau mosusu. Fo ozalaka clair ko tokosalaka te, tolobaka makambo to eza bongo te, po Maître Gims déjà approuva oyo nyonso akoprouve. Puis nayebi so mpenza Maître Gims aza mwana quartier na nga déjà, po oyeba, po papa na ye déjà, papa Juna Janana, donc wana vie na biso ya quartier, donc bacamarade ya papa ya défunt papa na nga. Donc Maître Gims aza na mwana Yolo que je respecte beaucoup. Donc Riska aza na lokolo oyo azolanda ya Maître Gims, oyo nano akomi te, aza na lokolo wana. Botala sikoyo niveau ya Maître Gims. Oyebi niveau aza nango, no? Parce que moto azolanda lokolo na ye, donc naomona te sono acompare na nani, ya difficile. Oyo azolanda lokolo wana, nalobaki artiste aza kaka na nini moko nano jusqu'à présent. Bongo banda azaka na moko, ezowumela mpe. Yango nalobi, artiste libanda ya mboka. Ndeti nalobi, ndeti awa le 20, ndeti na ebandeli ya année o 2023, eza na émission moko babengaka Midi Lorraine. Midi Lorraine eza émission moko eyambaka bato ya minene na France. Eza émission moko ya radio. Donc déjà na 2023 déjà artiste babengisaki na émission na ye te. Soki oza au courant na te, soki omonaki na Midi Lorraine wana babengisaka, eza nano RCF. Donc eza Midi Lorraine RCF, eza radio moko française oyo babengisaka bastar ya minene. Donc déjà na 2023 babengisaki ye, alobelaki deja makambo na ye. Donc ça prouve que artiste aza déjà s'épanouir. À part ça, ndeti so basali fête ya musique, yo oyebi na Ngola ne basalaki fête ya musique le 21 juin, babengisaki baartiste wana marginal, babengisaki bato. Donc soki basali fête ya musique, babengisaka baartiste oyo baza na makambo, oyo bayebani. Donc année passée babengisaki, année oyo mpe le 21 juin babengisaki ye mpe, abetaki ndule. Le 28 abetaki na festival. Donc voilà, donc le reste eza makambo sikoyo ya biso na bato nyonso batombola artiste ndenge batombola artiste na mosala. Voilà, c'est ça. Est ce que Richka na niveau ya France, Richka mpe abetaka? Ouais, abetaka, yo nayebi so. Abetaka mpe bandule? Abetaka. Année passée, bon, mpo naye te soki olandaki calendrier, année passée abetaki au moins ba 25 to 27 concerts. Na France? Na France. Richka? Abetaki. Abetaki bandule. Année oyo, yango nalobi, année oyo, tellement que aza na studio, azopréparé album, po oyo eza EP, aopréparé album et puis aopréparé bafeaturing, ozo comprendre. Donc année oyo abetaki nde nayebisaki oyo apasaki na Midi Lorraine, na RCF, eza émission moko ya radio. Apasaki wana, abetaki le 21 juin na fête de la musique, le 28 abetaki na festival car na France, et puis le 26 oyo, le toa le 23, le 22, le journée. Donc le 23. Le 20, le 23. Donc toyoba dans 3 jours azobeta na France, azobeta na eza soirée moko, tokobenga yango nini, eza journée interculturelle ya gastronomie du monde. Journée interculturelle ya gastronomie du monde ebetama na France, ebetama na France, précisément na adresse na kotala yango après awa, eza na kotala yango après. Invité Richka? Aza invité, akobeta dans 3 jours, azobeta. Voilà. Bon, so otuni baréponse yango wana, napesi yo. Bato ya balabala, par rapport aire moko, hein? Tolingaka te, tolandaka bamusique oyo mosusu ya bato mosusu bambuyaka biso, trop de polémique, trop de bilobaloba, trop de kofinga, chéri balola loketo. Non, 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 nayebi te. Te, nazolanda. Par rapport, hein? Wana eza mpenza appel oyo David Oyemba osala na masolo ya balabala. Topesa Richka maboko, topesa chance. Bajeune baza na baesprit moko boye, nayebi te, baza bato oyo balinga bamema miziki ya mboka na biso na baniveau moko boye oyo le biso tokokanda kutu te, tellement biso toza kaka na baesprit moko boye yako il faut ya finga mpo ya bima, il faut ya atonga mokolo, il faut asala soki ndenge nini. Yango wana ebesa mwa babiloko moko boye. Mais soki botali miziki ya Richka, bolandi bamessage na ye, bolandi baclip na ye, texte, bosentir mpenza ke wi te, noko oyo faut tosoutenir ye. Wana appel na osala masolo ya balabala na baplateforme ne nyonso, okoyeba ngo. Ouais, donc tosengi mpe na bato nyonso bas'abonner na Riska Musique. Eza RIS trait K Musique. Voilà, wana bas'abonner na page artiste et puis Riska Musique Fan. Donc ane nalobaki RIS-K Musique Fan, bakota na bayoutube tu, bakosentir ndenge olobi wana, banzembo eza wana ya bien, ba R&B ya bien, ba afro house ya bien. Donc osentir artiste aza vraiment talentueux ndenge olobi. Donc bapese maboko, c'est ça. Bino mpe bobooste, bino mpe bobanda. Ouais, yango tosalaka toujours, oyebi, depuis année passée ti lelo toza focus. Te, mais aire moko par rapport na masolo ya balabala, masolo ya balabala erataka te. Nini aire moko ofandaka bela masolo ya balabala, toomona aire moko lisolo ya Riska ekomobetama na Lwanda, aire moko mpo mwa masolo ya Riska na Lwanda esili nango ni ata na boîte ni ata na nini balobelaka Riska. Problème na bino ezalaka nini? Ezalaka problème ya artiste to problème na bino? Problème eza sikoyo boye, otuni vraie question. Bato bakoma koconfondre deux choses, bakoma koconfondre kosoutenir artiste avec vrai amour nde ezalaka bafan ou bien peuple aosoutenir artiste, na kosoutenir artiste par intérêt. Landanga bien, otuni question moko eza très capital. Artiste, mpona kosoutenir ye, esengaka kaka te ke faut batinda mbongo, il faut mbongo eya, il faut basala boye. Non, eza eloko ezoboma communauté na biso, surtout communauté na biso ya bato ya Mangala, po Bangolais baza bongo te. Soki na lakso tomakaka na Ilia, so toke liboso awa, omona ke garçon moko aza vrai vrai ya Riska, aza liboso awa, aza na mwa, babengaka yango nini, mwa la chonnette. Ana mwa la, soki oke na la chonnette wana, abetaka banzembo ya Riska, atya bafoto na eza wana, donc azopropulse artiste na ndenge na ye, ozo comprendre. Na biso mpe bavrai vrai Riska eza na Fofana Lando, aza wana, toza na baza ebele wana bazobooste artiste na ndenge na bango. Parce que eloko esalaka ke na média, landanga bien, na média na bato misusu esalaka ke ta mosusu omona makambo eye, ta mosusu ekiti, ta mosusu eye, ta mosusu eza ke communauté na biso, faut olobaka vérité ya Mangala ya biso, tolobaka lingala. Bato bazosoutenir artiste na vrai amour bazali, tokoloba teke baza te, baza, mais misusu basoutenaka artiste d'une manière na balobaka na français conditionnel. Donc avant basoutenir artiste, faut mbongo euta libanda eya naye te. So ozolandanga bien, faut mbongo eya, après basoutenir artiste naye te. Mais faut yeba mpe promotion eza mbongo. Oui, promotion eza mbongo, mais un fan asoutenaka artiste mpona mbongo te, oyebi. Mais journaliste akozala mpe fan te. Te, journaliste akozala fan te, mais équipe oyo esoutenaka artiste faut ezala. Donc équipe nde awa ya Lwanda, comme si hier moko par rapport. Yango wana. Donc équipe ya Lwanda eza na bato mosusu basoutenaka artiste avec par intérêt. Riska par rapport na masolo ya balabala, tala équipe na yo ya Lwanda, hein? Papa Mazina, papa Riska, botala équipe na bino ya Lwanda oyo eza masolo ya balabala, nalobi kaka. Na kati oyo mpe te, ezala mpe na misusu mpe aza na mposa soutenir artiste, bazotala ke ah, David Ewembe, nga nde toyaka même moral te, ah, ok, masolo wana te, mpo David Ewembe aza wana. Baza mpe baza na mposa soutenir artiste, matali ke ah, David Ewembe, nga na ye tozalaka mwa, ah, yoyebi kaka ti nde tobengaka mwa 10 10. Akota makambo wana te, bazali. Or que artiste azalaka ya David Ewembe te, aza ya Neni Mosi te, aza ya ndeko na biso mpe oyo aza na nsima caméra. Artiste aza ya motu nyonso. Eloko eza important, il faut kotalaka talent ya artiste, capacité ya artiste oyo aza nango, et puis topesi ye chance. Voilà, c'est ça eloko eboma mboka yango wana. Topesa artiste chance, s'il vous plaît. Bandeko na ngai, ngai nazoloba boye mpo nazwa mwa temps ya koyoka banzembo, nazwa temps komona mwana mobali ndenge aza, en plus vision na ye mpona misiki ya mboka na biso. Vision na ye, aza motu faut soutenir ye, mais mwa makambo mike mike eza wana, tobongisa na biso yango, tobetabeta yango dada. Ah, makambo mike mike wana ezaka nde nalobi na yango. Na niveau international, Riska aza daya na manager. Ouais, aza na manager international ya Riska azali. Mpona minute, par rapport bamanager bakoma kokonte, so aza na manager oyo ayebi kopa yango, ayebi kopesa artiste esange oyo biso tolobaka na portugais oyo Riska azala likolo. Riska aza na manager. Yango toloba siko ndeti na libanda, manager nazali Miguel Alita, que je salue, wana manager international ya artiste. Parce que problème eza nini? Miguel Alita en tant que manager international, ye siko faut toucher bacouche ya baÉtats-Unis, ozo comprendre, faut toucher babenga yango nini, bapays ya baAmérique latine, po artiste abetaka mpe barythme wana baAmérique latine abetaka yango. Donc aza mpena très talentueux. Donc naoloba bongo mpo nga alobaka vérité, nga akosaka te, yo oyebi. Et puis nga soki nazondima motu, seka ayebi makambo na ye, po tondimaka musique ekosaka suru te, eza ndeti ya kala te, ndula ekoma, il faut omoni, oyoki, ozo comprendre. Donc Miguel Alita, art manager international aza, mais. Aza kaka limité te, azotouche bacouche ya libanda. Ndeti na décembre oyo, artiste eza na clip oyo bato tu bareklamaka ya kitoko, oyo bayemba na Gaz Fabulous. Bato tu bareklamaka nzembo wana eza bien. Featuring yango. Voilà, yango wana nanga siko na défenseur déjà. Bato balobaka te nzembo wana eza très bien, mais ezalaka na clip te. Donc partout nalekaka, eza so nake baboîte, partout nalekaka, batunanga question wana. Donc déjà na koinforme bato déjà que nasololaki na manager Miguel Alita, manager international ya artiste Riska. Alobaki na nga que na mois ya septembre, le mois prochain, bazosala déjà de tout moyens, de voies et moyens que futur clip wana esalema. Po clip wana mpe so esalemi, Gaz Fabulous mpa kobwaka yango na page na ye, Riska mpa kobwaka yango na page na ye, biso mpe bavrai vrai tosala mpe mwa. Voilà, donc d'ici là awa. Mois prochain déjà, si tout va bien, nga naotransmettre maloba au manager Miguel Alita ayebisa ye nga, si tout va bien déjà, donc clip déjà osalema, voilà. Et puis bakotouche mpe bacouche misusu, mpo toluka to ndenge ezalaka, topesa artiste makambo kaka. Neni par rapport na ndesi na minute oyo, artiste Richka azobombela bafani na ye nini na minute oyo? Bon, na minute oyo mpona Richka. Ouais, na minute oyo artiste azobomba makambo ebele déjà. Na kotanga nkombo te, artiste aza déjà na featuring moko déjà eza na nzela na artiste moko mpe monene ya mboka oyo, artiste moko monene ya mboka oyo, mwana mboka angolais ya mboka oyo. Bon, soki aza mwana mobali to mwana mwasi, na kodévoile na caméra te. Azoprépare featuring ya makasi nanu wana, eza nanu eloko artiste azopromettre bino. Et puis à part ça, artiste aza na studio, azograve banzembo ya sika. Et puis na 2023, artiste asalaki empresa na ye, nde tobaka na portugais entreprise mosusu oyo tobengaka Mister Event. Donc Mister Events, Riska toujours na cadre ya kopropulse ba nde tobengaka ba jeune talent na ndenge ya France. Donc moto nyonso aza jeune talent, aza na besoin azwa formation ya makambo ya coaching scénique, formation ta mosusu ya kosala baclip, formation ya baévénement misusu privé. Puisque asala déjà entreprise na ye Mister Events, entreprise ezosala déjà, baclient mpe baza. Déjà baidée ya musicien. Osentir niveau ya Bamusicien na bino wana, bomonaka wana bato balola loketo, chéri pesa nga nini nini, bazala baidée, bakosala biso kaka label. Label yango soki kaka na nkombo ya label, bafruit ya label na bango ezalaka te. Papa, betano makambo malamu mpona. Mister Events, yango moto ezosalema, eza propulsé et donc yango artiste abimisi, eza entreprise. Ekota mpe tina niveau bakini. Bon, eza nano na France, ekoya mpe awa, ekoya mpe na Kini, ekotambola monde entier. Yango nabike bopesa artiste maboko. Ndeti yo so oza na jeune talent oyo azolinga mpe abima, aza na besoin coaching scénique, coaching ya makambo baclip banini, Mister Events eza wana, ekosala makambo. Yango nabiki artiste aza visionnaire ya makasi, donc topesi kaka maboko quoi, c'est ça. Donc makambo artiste abombeli bino mpona 2023, yango wana. Bref, yango wana. Sikoyo mpona biso bato ya Lwanda, bino bato ya Lwanda, baprogramme nini boza na? Biso na yo mpe. Neni par rapport neni mosi ye nde boga par rapport na makambo ya Lwanda, baprogramme nini eza mpona bato ya Lwanda? Bon, na ndenge ya Lwanda, toza na programme kaka moko, eza le 31 ya mois oyo, le 31 août. Ouais, programme eza nasi bafiche déjà nabwakaki yango na bastatut, bavrai vrai babwakaki yo mpe, nasi omonaki yango. Programme eza, toza na soirée ya bavrai vrai ya Riska. Moi question otuna ye nga, otuna ye nga question: est-ce Riska basoutenaka ye? Yango wana réponse yango oyo. Bavrai vrai ya Riska babenga ye nga manager, biso toza na posa ndenge groupe, toza na posa que tosala soirée ya bavrai vrai ya Riska. Alors soirée yango tokobanda yango na 54 na Casquel, epai ya tonton Janvier, na Snack Lounge Vibraçant. Tokobanda yango wana moi ba 16 h ti 19 h 30. Tokati, ale toke sikoyo epa le producteur incontestable de la décennie, Paulo Tudilo. Biso fo ondimaka motu, mpo yoyebi kaka biso bato ya mangala toyaka na mwa eloko wana, tondimaka bato na pasi. So nga sikoyo neti nga natali depuis 2013, po décennie ezalaka 10 ans, depuis 2013, sikoyo toza na 2023. Donc nayebi ke ba LS Republicano bazali baproducteur ya makasi mpe baza, me na ndenge ya communauté. Ya Bakongo. Ozo comprendre? Donc nayebi te soki otangelanga moto mosusu. Vérité kaka moto ebombaka yango. Nayebi que je salue en passant le sénateur Paul Tudilu, le producteur incontestable de la décennie. Tokosukisa kuna na Tudilu. Lounge Bar. Lounge Bar Tudilu likolo na Kasenda. Donc tokobanda le 31 août oyo, ezala jeudi, mais bavrai vrai na tuna. Eza barbecue to? Bon, yango eza barbecue kozala na Kasenda epai ya tonton Janvier, barbecue ya bavrai vrai ya Riska ya Luanda, donc le 31 oyo. Le 31 août, jeudi. Ozala kuna mwa kotumbatumba, ebika ndenge ezala mwa bitumbatumba, mwa biloko ya komelamela. So tolongwa na ba 19h30, toke na Tudilu Royal. Voilà, kombo na ndo aluka yango, Tudilu Royal likolo kuna. Tozala wana donc kobanda 20h ti donc likolo oyo mpa ozala makasi, akiti kaka na boîte na se. Donc bavrai vrai bababi, en tout cas obengisi na kati oyo te, bavrai vrai balobi boye: place oyo biso tokosuka, bango bakodémontrer mpo na bavrai vrai. Toza mpe na bato badémontraka bazali. Donc voilà, donc eza kaka mpona bavrai vrai te, eza mpe mpona motu nyonso oyo alingaka artiste Riska, akokoya na ye. Alors barbecue ya Riska eza kaka mpona bavrai vrai te? Bavrai vrai baorganiser. Bavrai vrai baorganiser, mais eza mpona motu nyonso aza na mposa ya ayoka. Nayebi ke botya mwa temps ebele ya koyoka. DJ Jimmy aza wana. Oh, DJ Jimmy. Aza wana, que je salue en passant, Jimmy Balemo aza wana. Bakobalance banzembo baartiste mpo bato misusu ta mosusu bayoka yango mpena bien te, bazala mpe na temps koyoka. Oyo mpa olinga banzembo mosusu mpe kobeta nango mpo eza soirée, mais tokosala mpe de façon ke banzembo artiste ebeta mwa trop. Donc voilà, pas le 31 jeudi oyo. Ouais, yo mpo oza invité, masolo ya balabala. Te, tozala wana. Nayebi ke yo champagne to yo nabombelo nini? Oyo obombaka. Fona yambo na champagne po oza invité d'honneur. Neni Mosi, par rapport na masolo ya balabala, nayebi ke tokabwana na biso, yo okende nzela na yo. Nga nakokende nanga boye. Nga mpe nakokende nanga place nanga. Par rapport liloba nini okoloba na batutu oyo balandi yo? En tout cas, vraiment merci d'abord na yo, masolo ya balabala, na équipe na yo complet nde boye, équipe complète, pardon, nde boye, merci. Eloko kaka na koloba eza ke tosoutenir artiste na biso Riska Musique, donc RIS K Musique. Tosabonner, tosoutenir artiste, voilà. Donc et puis nasengi kaka merci na bato nyonso oyo bazosoutenir artiste, mais principalement na bavrai vrai de Riska. Donc napesi bango merci. Et puis komona ke Riska aza mpena soutenu mpona ndenge akasenda. Nayebi te soki oyebi, tosalaki soirée moko le 30 avril, tomonaki mpe présence ya mokonzi ya mboka Guilain Unitel. Guilain Unitel. Guilain Unitel, je salue en passant notre vieux. Ye mpe ayaki na soirée wana. Bato oyo bayebisinga, bavrai frère Riska bayebisinga: ah, en tout cas tosentir ke artiste aza na soutien. Ozo comprendre? Na remercier mingi, nazalaki très content na présence na ye le 30 avril ya mokonzi ya mboka Guilain Unitel ayaki wana. Donc artiste aza soutenu makasi. Na Belgique kuna toza na Ege Toko, aboostaka artiste ya sans intérêt. Eza te ke oyo te, eza ke aboostaka artiste, azopropulse banzembo artiste. Donc voilà, donc c'est ça quoi. Donc na remercie mpena bavrai vrai nyonso artiste, bango nyonso baza mo ebele en tout cas. Te, moi ata mwa 5 kaka ekoka. Bon, champion Boyika azalaka mpe vrai vrai artiste. Mart Mapele, baza mo ebele, Fofana Landu ba. En tout cas baza ebele ebele. Puis na profite napesa bacondoléance na Fatou Diawara, aperdaki papa na ye. Namonaki yango olobi, mes condoléances Fatou Diawara, aperdaki papa na ye. Ye mpe aza vrai vrai artiste. Donc baza ebele. En tout cas artiste aza mpena soutenu makasi, asoutenu makasi. Voilà, c'est ça. Par rapport na même, awa. Même awa, même Frida Mbalakos Mbalaka. Oh, Frida Mbalakos. Yaza vrai vrai artiste. Depuis yazaka deya na côté na ye, tolobango awa te, mais asoutenaka artiste. Donc makambo tout ya artiste oyo nasalaka, quelque soit babarbecue nasalaka kuna, osentir ke azo apporter soutien na ye. Apesaka quelques casier ya bière, mwa bantaba apesaka, asoutenaka artiste et puis azobooste, apesaka mpe ba DJ babeta. C'est ça qu'on appelle kosoutenir artiste. Ouais, grand merci na Frida Mbalakos. Ouais, nayebi te so aza na Paris, so esi ayaki, nayebi te. Donc voilà, c'est ça. Voilà, c'est ça. Donc merci na bato nyonso. Ouais, na yo mpe nayebi ke masolo ya balabala ezotalama. Ngamona monaka banombre de vues, namonaka ezotalama mpe nanga mona monaka. Donc nayebi ke nde mpe monsieur koleka. Esala susu mwa ndenge ezalaka toujours. Te, toza mpenza ensemble. Maloba esili yango. Te, en tout cas nga na suki awa. Opesi madame mbote te? Ah ouais, nabosani. Ozalaka na mwasi te? Ezango masolo babala, ezango kaka question moko facile. Bo tata mobimba neti. Mpe madame mbote ko? Ouais, napesi madame mbote, napesi Cynthia Kenge. Ouais, bisous, napesi bambote ya trop, napesi, ah, ouais, napesi mpe vrai mosusu ya artiste Blenid. Napesi mbote, baza ebele en tout cas, nakotanga bango nyonso te. Donc napesi bango bambote ya trop, ya trop, ya trop. Voilà, appelle-moi ekoti awa. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup à toi, boss Yemoko na Lukapa, hein? De la part de Wilindege. Boss Yemoko na Lukapa, kota masola balabala Wilindege sola na boss Yemoko. Nabosani kopesa merci na espace oyo bayambi biso. Malibu Beach. Malibu Beach. Ouais, gérant nango Osvaldo. Ouais, misa tozalaka na ye yango tokaka moto oloba, ah, mista mpe ayebisa ye ngaka te fo natindele banzembo artiste. Gérant ya awa Osvaldo abetaka yango mpe na ndenge kaka ya makambo, ozo comprendre. Donc c'est ça quoi. Voilà, topesi mpe merci na gérant Malibu Beach. Ye moto aye kuta alingai tosala émission na kati, mais yo olobi te, masolo ya balabala efo tobeta yango ya libanda. Libanda, donc voilà, c'est ça, ouais. Métier noir oselo kotaka masolo ya balabala ekosala bien nanki mokoko. Baniongo ezobakisama kaka. Naki bukoko. Namona nde bopotanaka. Ala ye topotalaka fort na baréseaux. Esukaka bongo bopotanaka. Tunakani naki mokoko, mon vieux que je salue, l'ingénieur, mpo bapétrolier misusu baka baingénieur te. Bapétrolier misusu baka baingénieur te, fo olobaka bien. Wana yo moto ozoloba. Tozosolola. Na masolo oza masolo ya babala. Mabike naki mokoko, le pétrolier, l'ingénieur que je salue en passant, po bapétrolier mosusu baka baingénieur te, mais baa bapétrolier kaka po basalaka kaka compagnie. Ndeti naki mokoko, okatanga nano te. Topotalaka na baréseaux sociaux, mais jour mosusu tofanda na soirée ya bavrai vrai risque, naki mokoko aya. Bato misusu ya vrai risque baesinga vie wana yaza motu na biso te, nabi te, makambo ya réseaux sociaux eza vie réelle te, wana eza réseaux sociaux. Ye mpe asoutenaka artiste, mais indirectement. Ouais, naki mokoko que je salue en passant. Ouais, donc Mon boss à moi, boss ye moko na Lukapa, je confirme, naza koinsiste, boss ye moko na Lukapa, kota masolo ya balabala. Wili Ndege, Wili Ndege, ozoyoka ve na nga Wili Ndege make naleki yo na bacostume wa makambo ngai na yo, naleki yo na bacostume. Wili Ndege, ve na nga moko, kota masolo ya balabala, yebisa boss ye moko na Lukapa akota masolo ya balabala, ekosala bien. Bato tu bolingaka David Eyombe, bato tu bolingaka masolo ya balabala, bokotaka kotaka. Nayebisaka bino, masolo ya balabala eza mpona motu nyonso. Ata bomoni bato bakomi desa na masolo ya balabala, eza kaka masolo ya balabala, ekochange te. Yo mpe yaka loba, beta cope na yo, ya koloba oyo yo olingi na masolo ya balabala, mais ya kofinga te, ya kobude bato te, baimpoli nde te. Oyo eza masolo ya balabala, on ensemble avec vous. Nabosani kopesa moto moko mbote, ezala mabe makasi. Donc Isbibel Miguel, donc napesi ye mbote, ye mpe asoutenaka artiste, aza mpe maman biologique ya artiste. Donc bambote ya trop. Donc aza mpena impliqué, donc eza po artiste so azosala ya na bamusicien mosusu bazwa soutien ya baparent te. Toyebi surtout na communauté na biso ezala mosala mabe, bakisi boyeboye na yo, oyebi makambo wana. Donc soki parent azosoutenir artiste, ezalaka déjà eloko moko eza positif sur le plan spirituel et puis sur le plan. Donc voilà, donc Isbibel Miguel, bambote ya trop en direct de France na Mince, apesi bambote ya trop quoi. Voilà. Ciao. Ok, kitoko.